Abonnez-vous chez Edith Masikila TV, Makamba Sikeye, boko tobo ratete o. Bonjour, Valentine sur Edith Masikila TV et partout vous allez, abonnez na merci na bino, on a s'abonner te à s'abonner, like na bino pe et ça ka bien beau like vidéo. Normalement le na ngana sala serpent de Noël parce que bana ba maman to fêter pas na biso Noël les até batnos banda ko Noël les até pas biso Noël les até na ngana sala bana na décorer serpent de Noël na ba. Mais na vandi na otu quelque part na moni muninga moko abengi ngai makamba yebi singa inde yango etindinga na yana na sa ndambo émission osima toko sala toko teko serpent de Noël elongo na bino balandina so Edith Masikila TV muninga na benga binanga yana biso benga biso to sangana po nde to komi na décembre to kota 2021 abi meto beba na yana biso tango confinement bandi en France le londa moni tango ya ko benga biso asangisa biso ba mwana nyo setikala za ki abi bande ko to komisi décembre ko ba règlement de compte na biso au sole moninga mabena janvier ce qui na février ce bien sûr il y a sur février mars aux aki na kanda mais je pense pas que avril quand des alekaka aux allez peine attendre que loka et pour ani bo réparer bo bongisa mais so beaucoup mi kana décembre poto kota mbola sika beaucoup mi ko ça ba règlement de compte nga kutu so salenga mabina avril tana nyo so leki son bongo ekusenga kaka na décembre poko ta 2021 singa faut réparer na ngai okotika na 2020 okotika na 2020 et kitoko ten yongo to mona ka ba passer ba pesi année ya prospérité année ya excellence année ya victoire année ya ba makambo ebele ba nango ezalaka ba makambo ebele mais autant bande janvier ti février et janvier ti décembre prospérité ngo mona ngote excellence ngo mona ngote victoire ngo mona ngote pona ni mentalité na biso tozo tambola bien te ose muninga mabe oza pe na temps ya ko réparer po bozala bien na muninga na mais ose la 4 décembre pour tenir toko tambola sika mais tant toko tambola sika ngo ba février mars bo bandi lisusu makambo si matito comme à décembre ya nyana tozala o tika la mona prospérité on na victoire on va passer ba le pona nini na février de jour baby saki et pourtant moi année mo que ça 18 mois yo déjà na mars ou bien avril au baby si dana muninga na yo ti o comme na décembre au moins na prospérité on va te balobi na ndeni au moins na hote pour ani oze asu décembre bobongisa na muninga na to tika makambo wana eza kitoko te ezala juste un conseil na opesa to changer pe ba prière na biso ndati ngai écoute na lobaki année o eza année de Giovanna na Joanna parce que Giovanna est là qui si Dieu miséricordieux Joanna est là qui si Dieu miséricordieux to senga kaba année de victoire année d'excellence année de ceux qui de nini balobaka année de ceux qui nini année de nini non to senga te ke eza année de nzamba yo ke la biso mawa eza la ne amawa année miséricorde nani te ni bozo to senga na miséricorde ya nzambe to senga na miséricorde ya nzambe sima parce que ba bibo to nzamba pesa lipamba la pesa na provision nzambe tango yo ke lo mawa provision na mawa na yo kilo ma obala ayo kilo ma obota ayo kilo ma ovarger ayo kilo ma osala ayo kilo ma ye loko ze na mutema na yo ezala ne ya miséricorde ya nzambe parce que to lekisi ba na victoire ebele bane na église ne biso ezala soki 2012 année na excellence mutu so amona excellence problème te ba ope ba monaka bien sûr mais l'église on a 100% des personnes ba mona ka excellence bo misusu wana to changer pe ba prière na biso na ebisa batu mingi to tika ko compara ka tango akala na tango na biso mutu misusu o mona osamba na prière na nzambe sa yelanga ndongo sele Sarah na bota oh nzambe ta Sarah va bota bazula ke na ombanda yo posa bazula ombanda po bota bunika kozonga kana batanga kala po ni zonga na tanga kala soko za posa ba selonde bat ba sele tanga kala pourquoi pour le banzambe sela ngande ngo sele ndeko nga na omona nzambe sela ngande ngo sele Martin nzambe sela ngande ngo sele Laure nzambe sela ngande ngo sele Riti na bi Riti bible te Riti manfu na biso a
nzambe esalanga ndenge osala Chanel, nzambe esalanga ndenge osala Edith, nzambe esalanga ndenge osala Babi, nzambe esalanga ndenge osala Bobette, nzambe esalanga ndenge osala moto oyo monika aza pembeni na yo. Pourquoi pas? Tokomaka nzambe sayelanga ndenge osala Sarah, nzambe mwana mwasi bande kotanga makila banda mbula ebele tanga simbaka elamba no yo siko ozonga tanga kaloke simba elamba nzambe po mona bikama. Non, château changer prière na biso. To changer ba prière na biso. To tika ka nzambe sayelanga loko osala ki Moïse, ndenge osala ki nani oyo, pesanga motema Job, yo kokoka ba épreuve ne su Job alekisa na. O kokate? Nzambe azazo ba pa pesa ki motema na yo. Te ayebile pourquoi? Elo nga ngina loba to tika ke to bozali na problème moko eza na famille na amitié, na famille mobali partout zali. Bozali na problème moko, bozali na problème na janvier. Mais boye ko sa ba règlement de compte na décembre. Décembre za mois ba règlement de compte te. To tika makambo to longwa na makambo wana. Décembre za mois de ya ba règlement de compte na biso te. Oselenga mabe na avril. Soko za mposa osenga nga bolimbi so beto bongisa. Zenga ti na avril la mois prochain. Ya ane oyekoya. Ezeto ya na décembre parce qu'on est décembre et na ngina kota mbula sika. Décembre nzamba sela nga makamba minene. Décembre nzamba zongisela nga boye. Décembre nzamba pusela nga boye. Ane prochaine na kende liboso na pamba masene fona senga bato sa sele mabe bolimbi sinon to tika ke hypocrisie. Nzamba oselo ndi no osenga na bolimbi sona hypocrisie. Osenga bolimbi sina hypocrisie nzamba osela ote to kende pa to zongi pa nzamba osela yote. Yo seli mutu mabe si malolo yeke senga bolimbisi problème ite na mars sous l'année prochaine au BBC si ma décembre so yo senga mutu bolimbisi to changer mentalité to zabandeko mokilo mobimba to zabandeko to sena mobele papa c'est mako au moins to sala ni mabe parce que c'est ka bat bazali ngala bango banzunge tutanaka basai na meso zo tutana pakala pa. Et si quand tu as un problème, ils allaient à kaka, mais tu vas quoi arranger. Et ça, tu causes il a décembre, on a limbiso. Non, non, limbiso. Je suis désolée. Au sein, on a bien en avril, mai, on a qui juin, on a qui juillet, on a qui août, on a qui septembre, on a qui octobre, on a qui novembre, on a qui wapi. Na décembre, on a dit que ce n'a continué à ma baisse, nous sommes en 4 ans, nous sommes tika. Tika en 2020. Tant l'année, on a qui wapi. Tant la nyonso zala ki wapi to changer mentalité na biso yeba prière na yo nino ko senga panza mponza mbasalela yo ozaka te pasteur ya otela o maboko mara passer ba otela maboko to oboya ngo ozala posa ke net bo exemple ka to zwaka na bible na salaka boye nzambe salelanga bongo problème ite nzamba oya sala na sera kala yepeka azaka yi wana les mêmes. Mais yeba ndenga osengele loko ozo exemple à Sarah nzamba bité problème était un exemple à Sarah père azona moi si mususu moi ça na babando bota sima yo na pesio so Sarah passa qui 30 yo pesa 30 okoka o sambla nzambe pesa loka Sarah batakalaka koningo tata na ba prière non bisa pe nzambe style nga no sende ko aza pembele nanga parce que nzambe na kaye mutaselende ko na zape capable à kosalela yo azape capable à kosalela yo mais tokomaka nzambe salelanga boye nzambe zongiselanga boye lokola Moïse lokola nani senga na o miséricorde nzambe na bomoyi na yo miséricorde nzambe na bomoyi na biso ndeti 2021 ana miséricorde tozana posa na mawa na nzambe na bavi na biso oyi bato mingi baondi mate ko coroneza bazondi mate ki coroneza soko nzamba boyo nzamba yo sika yo pesa biso maladi moko ya mukusa parce que ce muku mona ke muto akwanda azana mo mais corona tema to mona ndeti ngape na beti 3 fois mobimba négatif na négatif na ko tamba pe na ignorance na ignorance na bi nazana ala ngote ezana ngote mais ezali to tika kotamba na ignorance to yeba nzambe azali nzamba za capable ya kosala nzamba sala ka to linga te nzamba kanda nzambe mata haut niveau pa beta biso non
Non, totika makambo wana kanda nzambe koomata te pa beta biso. Totika makambo wana. Nzambe pesanga motema Job. Yo koko motema Job. Ibe prévenir Job alekisa ki nango. Oh. Yemo utu nzamba pesi mwane Jésus Christ. Yo mwana oka wana ozana ngwa msupozwe na passe. O ningo pesa e. Mais bozonga ka toujours na Bible kinganda salaki bon. Problème ite. Eza problème ite. Nzamba wana yeka pe muta osala lelo. Mais so mona sele nde kuna pembeni na yo. Bisa nzambe osele mama Marizi. Nzambe osele mama Line sailanga pe na za posa na mona. Nana posa na mona. Ezate ka tozonga ka nzamba sele Sarah, nzamba sele Anna, nzamba sele ke Elizabeth, nzamba sele Marie. Marie zale ne vierge. Ndo zabwe oyo bota nzeme koti yo. Yo mo na yo ka soni nzeme koti na. Ba lo bela na bango yo soute parce que d'abord lo bela Marie sila. D'abord lo bela Marie sila. Totika ba mentalité wana on se ka exemple kaka ya bato bazana ba Bible exemple ka soki ndengeni non et ki to côté na ba eza na ba famille na relation partout dans zoloba to zwana un problème na mars so mars yo za na kanda nga pe na za na kanda to le qui sont bon avril mai exact to za temps ya ko réparer. Tout c'est la 4 décembre, tout ça les réunions moko, au décembre na keluka camarade na sa ki mabe, au décembre na keluka belle famille na au décembre na keluka mutu na sa ki mabe parce que na ko tambula sika. Faut na réparer non, ozaki na temps ya ko réparer. Ozaki na temps ya ko réparer. Décembre ça mois de règlement de compte à pas douter. Et c'est le cas janvier, et c'est le cas février, c'est le cas avril, c'est le cas mars, c'est le cas mois nyos. Bah pasteur peut te combattre à 40 jours en décembre. Pourquoi? Diable n'est pas chanté, j'ai demandé la chantage. Bien beau c'est en décembre, on a attaqué en mai. On a attaqué en novembre, on a attaqué en février. Et ça passe. Quand moi on a eu bête dans la yana, on a bénéficié. Abina aucun d'été dit parce que le bébé n'a depuis mars. Les longs de mutamoni qui n'est important. Bazalanan. Au sel liboke moko na ba famille na ba ou bien na ba amitié bozaki belé bosel sel liboke moko po bo nuire ka mutu moko. Bo tonga ka mutu moko eza ki to côté to changer. Ani o penza to senga miséricorde nzambe. Mawana nzambe na ba vie na biso na bana na biso na makambo to linga to sala. Mawana nzambe fe kota. To lungwana ba excellence ba victoire parce que so nzambe yo keli biso mawa. Ba Goliath nyonso ba kokweya. Goliath a divorce a kokweya. Ya celibat a kokweya. Ya soki ya mate oyo nino ya oyo kozanga bana a kokweya, kozanga mbonga kokweya, kozanga soki ni Goliath nyonso kokweya. Parce que nzambe la so yo kilo mawa esili. Mutamukilo yo kilo mawa. Mawa ayo kabelo misu 5 € be 10 €. Eko si la mama. Nzamba lo ya soka pesa ayokilo mawa. La me soka pesa lipambo na provision. Na provision. Ils allaient juste un conseil parce qu'il y a de quoi c'est pas de Noël à bananga. N'engena on a le bana li kambo yo parce que ça bien ça passe décembre to komika na sola na oti na kuna ki luka epo to sola pona ni. Allez, bolandanga ndeno de cause sert pas de Noël yabana. Ouais, toi aussi, c'est comme ça la décoration à biso. Et ça, encore simple, bloqué, belé, parce que sert pas de Noël, les gens peuvent se respirer. Yango, et les kaka, simple, boy.
Et voilà tout si comme ça là, serpent de Noël na biso alati kitoko bana ngasi ko babi mama tokomi na Noël na ndako na biso. Ba joyeux Noël na batu nyonso bakozwa libakwa kolanda video o ba joyeux Noël na famille na nga mobimba. Année oto okota 2021 eza année ya miséricorde ya Nzambe. Toza na poso to mona mawa na Nzambe na ba vie na biso. Nzambe akitsela biso mawa na libota na ngai, mawa na ba ami na ngai nyonso na belle famille na ngai, mawa na ba proche na ngai nyonso Nzambe akitisa mawa na ye miséricorde ya Nzambe penza ekita na ba famille na biso na ba vie na biso. Nzambe ayokela biso mawa, ayokela mutu moko azuluka mwana mawa, ayokela mutu moko aluka mukanda mawa, ayokela mutu moko aluka musala mawa, ayokela mutu moko azoluka soki ndako soki nyonso oluka Nzambe alola 2021 ayokela yongo mawa. Et voilà tobi ba joyeux Noël na babia masikila depuis Angola, joyeux Noël na Zimina Tanz depuis Paris, joyeux Noël na Blandine Mandangi maman na Efra Prometi et Miradi. Joyeux Noël na yo, joyeux Noël na Martin Samana, maman de Glody et Kenan et Fitir Kingande. Joyeux Noël na Chanel Talambi, maman de 3D. Joyeux Noël na Alpha Kalubi depuis Lyon, pardon. Joyeux Noël na Lorette Chikangu depuis Congo. Joyeux Noël na famille Mangenda Mobimba. Joyeux Noël na famille Chikangu Mobimba. Joyeux Noël na famille Masikila Mobimba. Joyeux Noël na Bobeti Sophia la telle guitare. Joyeux Noël na famille Koutou. Joyeux Noël na famille Ngopo. Joyeux Noël na famille Tsamalembe. Joyeux Noël na famille Kazin. Joyeux Noël na Baby Chitingi depuis Tours, maman de Winner. Joyeux Noël na Nella Bafouenge depuis Paris, maman de Jessica. Joyeux Noël na Karine Pamongo depuis Orléans. Joyeux Noël na Monique Ngolo. Joyeux Noël na Noko Michel Taland aussi. Joyeux Noël na Nisha Honorina depuis Paris. Joyeux Noël na Julia Mondele Marlène depuis Paris. Joyeux Noël na Marlène Ariette depuis Allemagne. Joyeux Noël na Nadia Antibal depuis Allemagne. Na bana, je te salue Yanangai. Joyeux Noël aussi na Flavien na taille XL, maman de Sharon et Weldon. Joyeux Noël. Vous avez belé. Joyeux Noël na Chancel Manzambi depuis Angola. Joyeux Noël na Merveille Poutou depuis Angola. Joyeux Noël na Gelmicha Junior depuis Angola. Joyeux Noël na Sheila maman de J. Joyeux Noël. Vous avez belé. Joyeux Noël. Joyeux Noël na la neige maman Lopango. Joyeux Noël na maman Chantal. Joyeux Noël na Lorena. Na Lorena Ju. Maman de Manassé, Ephraim et Beta na Davidi. Joyeux Noël na bino. Joyeux Noël na Ruth Mavu, couple d'Assive Mobimba. Joyeux Noël na bino. Joyeux Noël na Daddy Kanza depuis Limoges. Joyeux Noël na Magilou Samba depuis Limoges. Na bana ba joyeux Noël na bino. Joyeux Noël na Valentina Mbenza depuis Limoges. Joyeux Noël aussi na papa Blanchard. Joyeux Noël na mutu nyonso akozwa libako ya kolanda video. Oh joyeux Noël na bino nyonso baninga na ona bosani bakombo ba joyeux Noël 2021 Nzambe ayokela biso ma afongola ba porte oyo ezalaki kokangama na mawa na ye Nzambe alola afongola yango. Nzambe alola afongola yango nyonso zoluka Nzambe alola 2021 ayokela biso mawa ne pe misu na ye wana pe ya mawa atala biso yango na se na moi oyo parce que tozaka bata masumu moto alobi azanga lisumu azate. Joyeux Noël na ba mama na ngai ba mama leki ba mama kulutu batata mwasi banoko bakoko nyonso. Joyeux Noël na famille mobimba Nzambe alola ayokela famille na biso pe mawa na ye ekita na famille na biso. Ba joyeux Noël na batu nyonso oyo na bosani kombo alimbisa. J'espère que avant que to si ça Noël to ça sur émission ba joyeux Noël na bino ba 2021 Nzambe alola mawa ne kaka na 2021 na mutu nyonso. Mawaneka na 2021 na mutu nyonso. Ba joyeux Noël na bino nyonso. Vendredi tozaka boyoba oto benga na katoko benga na Julia Makaya depuis Angola. Joyeux Noël na yo. Madame Soara Maï depuis Lyon. Joyeux Noël na yo. Philippine depuis Lyon. Joyeux Noël na yo. Sandra Antonio. Joyeux Noël na yo.
Ba joyeux Noël na batu nyonso. Arlette aussi joyeux Noël na yo. Joyeux Noël na batu nyonso o bakozwa libaku ya kolanda biso. Yo pe na kotanga ba kombo parce que na bossa na te comme te Edith a bossa ni ngai Bella Précieuse a depuis Lyon joyeux Noël na yo. Zidora Messi a depuis Belgique. Vous savez Belgique on a dit non comprendre o peut-être les qui na oyo. Ba joyeux Noël na yo Zidora Messi a Margarida depuis depuis Brésil, ba joyeux Noël na Fanny depuis Brésil, joyeux Noël notre trésor ouais. Kolia combien na maboko na depuis Brésil, ba joyeux Noël na yo Aziza Sébastien depuis Canada, joyeux Noël na yo na Maravilha, Victoria Benedict fils Christian ba joyeux Noël na bana nyonso, joyeux Noël na mutu nyonso akozwa libaku ya kolanda biso, joyeux Noël na Nelson joyeux Noël na yo pe na JC joyeux Noël na yo joyeux Noël na mutu nyonso Bella Sébastien depuis Belgique joyeux Noël na yo Bepai bayaka depuis Congo joyeux Noël na yo salozo Angola moi na fêté ye moko boni boy to yo kana bon confinement de ici la bandaka depuis mars o kangama mbongo yo aussi la yo joyeux Noël na yo pe bepai bayaka moi so alata kama kasi lokola ya zate joyeux Noël na yo pe joyeux Noël su na nani joyeux Noël na nani ba joyeux Noël na bino nyonso bokozwa pe libaku ya kolanda biso émission oyo Elsa Jolibilité joyeux Noël na yo depuis Rennes joyeux Noël na yo pe Elsa Jolibilité Fallon Ornel joyeux Noël na yo joyeux Noël na batu nyonso bakozwa libaku ya kolanda biso maman Nadège joyeux Noël na yo maman Naomi joyeux Noël Lorena Dana joyeux Noël na bino nyonso baleki na ngai nyonso igeti kiesi depuis Limoges joyeux Noël na yo maman Marise joyeux Noël na yo maman Aline joyeux Noël na yo bino nyonso ba joyeux Noël nzamba lola ayokela biso mawa Jessica Salazako depuis Angola ba joyeux Noël na bino nyonso nzamba lola ayokela bino ma papa Blaise depuis Angola joyeux Noël na yo Kieza joyeux Noël na yo Lauriana joyeux Noël Lydia Toubaran joyeux Noël na yo na sepel parce que komi mama babota kaka na moni ki nzambe da yo kilo da mawa na 2025 2021 eza ko fongwama ba joyeux Noël na batu nyonso bakolanda biso mami moyo joyeux Noël na yo marraine joyeux Noël na yo Fleur Bango mami joyeux Noël na yo depuis Congo Julia Landou depuis États-Unis joyeux Noël na yo depuis Chicago Christian Kachila depuis 001 joyeux Noël na yo mon pote mon ami joyeux Noël na yo esika ozali Maman Espérance depuis Belgique, joyeux Noël na bino, maman Janelle, tante depuis Congo, joyeux Noël na yo. Joyeux Noël na batu nyonso o bakozwa libaku. Mati Claudia, joyeux Noël na depuis Dijon, o komande muni esalo dimine, joyeux Noël na bino nyonso bakozwa libaku ya kolanda biso, nzamba lola apambola biso akitisa penza mawa na ye na 2021 na bavina biso corona oyo toyebi ke tozana kondima et stopper pe na 2020 2021 to kota na ngote nzamba lola abatela batu nyonso bakozwa libaku ya kolanda biso wana nga na lobi na bino prochainement na numéro ya sika tokoza ensemble ba ona bosani bokomenga na WhatsApp dit to bosani ngai bozwa ba vidéo bo partager bo like bo commenter et ko sala biso bien allez bisous bye Mm-hmm.